Bonjour, bonjour, bonjour. Mbote, mbote mingi na bino surtout baye bolingaka maman Eliane. Boza bien hein? Eh, nga pe ça va Nzambe abatela kimia ezali. Ah, Nzambe abatela kimia eza bandeko na ngai, baye ba ngai, baye bolinga maman Eliane, ça va. Dieu fait grâce. Toa na système ya boye kaka moi, bino bo boyebi. Hola, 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 hola. Eh. Toza biso na kati ya lifelo mais tozika te. Voilà. Voilà, voilà, voilà. Lelo eza journée ba course. Toza na kati ya télé réalité. Lelo journée ba course. Eh hey, moto eh moto moto. Yuuu. Lelo journée ba course, lelo toza na kati ya télé réalité hein. Lelo toza na télé réalité tobima bima. Ngai volant nakoka te. Joël moto aza na volant. Akiti nanu moke azoya. Nga navandi na ngai ya. Eh, kaka boye eloba ata fali kaka boye moto eza awa mama ye mama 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 moto oyo tokola nango ti biso botama na mboka oyo ti tobotama na mboka ya congo tobotama na moto oyo tokola na moto mais vu que tosali vie ebele libanda na mboka malili ce qui fait que tokoka su moto oyo te nayebi sino moye te awa kutu fond de te mama soki okontaka na fond de te awa obebi soki okontaka kaka na fond de fond de teint wana ya mai oyo ba couche obebi na moi oyo kokonte na fond de teint te soki obi okonte na fond de teint mama ekokule yo kaka boye kaka boye manzaka mpe elongo awa bakonta na fond de teint te kaka boye moi oyo kokonte na fond de teint te moto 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 réalité toobima bima voilà tozotambola nde bolinga nalakisaka bino tele réalité ville toobima ozela joel azwa vola tokende Voilà, kongo ba madame bavanda na nsima na poto biso moto tozalaka ba bancofa parce que na kisasa ah naloba soza moto akanda kotala ngai te mpo osepela no na ngai te soza moto akanda kotala ngai te là vous êtes dans le délire de maman Olia de Nitu la reine mère appelez-moi Kiniakia kaka wana oyo bakisa mama Nitu président voilà Joël yana sakoti tokotambola déjà mais embouteillage nde likambo voilà voilà toza na kati ya embouteillage ah tokomi na nyonso mpe tokomi na rtnc voilà rtnc eza na nsima na biso hey, eh, moto atotie clim ezosimba te moto nde moto so wana tozokende lelo journée télé réalité biso wana tozokende oyo oh, camp militaire toleki ah. Voilà. Là, tokende toke ville na commerce. palais du peuple. Voilà palais du peuple. Yango wana bomoni. Palais du peuple yango wana bomoni. Awa construction mo bazosala nano esili te hein. Osala construction mo awa nayebi te so eza nini nabosani mais oyo eza bilembo ya Fatshi beton mais nayebi te so eza nini mais eza en construction. Voilà. Ça bouge à Kin, hein? Ah. Botalaka kaka nga mpe kolobaloba mpe eh, na fatigue oyo so palais du peuple oyo eza makasi olivier esele okinde mama alobi. Je oh, nous palais du peuple. Hein? Oh, côté à droite. Palais du peuple. Hein? Oui, palais du peuple. Oh, nyonso palais du peuple, nyonso bomoni. Palais du peuple. Bomoni basoda mpe bango wana. Basoda bana bato batambola tambola bazokengela. Bakengela palais. Bazokengela palais. Voilà. Tozokende kende kaka. Télé réalité to na kati ya embouteillage. Tozokende ville. Boyebisinga mama Nitu ba vlog emanke biso mama Nitu, tolingaka mwa ba vlog esalaka bien mama, ba vlog mpe yango oyo biso wana tozokende mpe kokende toke ville, toke na commerce wana bomoni eza stade de martyr yango wana. Voilà. Voilà, awa sikoyo toza esika ya mapa babengi Pain Victoire. Mapa oyo elesaka bato na Congo. Wana Pain Victoire wana bozomona. Voilà, Pain Victoire. Ah, nde mapa oyo elesaka bato awa. Awa mpe bato ya parole. Soki mpe banani nayebi te, mwasi na mobali. Moi baoka na photo. Ah, toleka na ah, mapa yango wana Pain Victoire. Yango wana bozomona mapa. Bango nde balesaka bato mapa awa, Pain Victoire. Baza na baza entreprise moko monene Pain Victoire, balesaka bato mapa ya kosakana te. Baza place ya mama poto. Pain Victoire wana baza place ya mama poto, donc Pain Victoire moyen te, moyen te. Ah, toko continuer, tokomi na Lingwala. Ah, Lingwala non? Hein? Eh. Ndako wana nakoloba te so eza ya nani mpo bato ya songisongi bakoya koyeba. Mo ndako eza na face na biso eza ya musicien moko. Ndako ozomona eza ya musicien moko, mais atanga kombo na ye te, nakoloba te, koloba te. Toza na heure de pointe te, mais toza na biso na heure de pointe te, mais ebisi bino embouteillage na embouteillage suka awa. Heure de pointe eyebanaka nango te o, po heure nyonso tozala na kati ya embouteillage. Voilà. Ah, biso mpe bato malewa biso wana bomoni eh, biso bato malewa biso wana mama biso bango wana so na bapapa baoteka deja baosala bamalewa na bango voilà bango wana baosala baoteka voilà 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 wana bacollègue na ngai bato malewa bango fungola saki tala bibende na kati ya saki wana bozomona malewa wana boomona wana malewa point com bongo na poko ntango panza saki wana eh. Voilà bato malewa bango yeyo toza na rond point ya Willery nalakisa bino mokolo na rond point ya Willery oyo nalakisi bino kote mosusu toujours toza na rond point ya Willery. Kwana nalakisa bino ezalaki butu awa sikoyo eza moi voilà. Likambo na transport nde problème. Ouf. Wana mpe moto aotisala malewa na ye aotaka batige taka batige voilà. Puis ça bouge à Kinshasa. Pi ah, pi na pi pi na pi voilà. Ola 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 yoka pi kuna moyen te tozaka na vlog tokontinue kaka kokende. Ola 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 moi ola ola moi eleki makasi moi wana ambulance moi eleki makasi tokontinue toujours kotambola bino baye bolinga vlog donc naza kosala mwa vlog mpona kolakisa bino telema bolinga mama nitu bavlog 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 bato babengaka nga mama nitu tolinga bavlog tolinga bavlog. Ah, voilà. Ayayayayaya. Ouf, botala nanu oyo hein. Botala nanu oyo na continuer. Naoke na na du commerce kuna. Naoke na avenue du commerce. Nazokota ville. So nakomi na ville. Wana na continuer mais attendant botala nanu oyo. À tout à l'heure.